Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo. On précise le fou, moi la précision. Ok, on reprend. Moto esika ekoma Nazanga nanga yaya, nazanga ndeko solo kulutu ya bolingo nanalakisa nga nzela ngai kolikonzi moko natikala na la vie ndeko ya bawa boyoma ya babola. Ala mystère oyo Koiko elelaki ntongo mpe etalaki tozalaki lendi tomomi mardi mercredi epusani mokolo moko kende. Alors bandeko ba bolingo, vraiment, donc toza na séance ya studio awa, babulu tosala na masa wana Ferre. Donc toya kosala nzembo na nga, guitare, tokota ba guitare mamutu. Donc voilà quoi, tozoyema nzembo ya Freddy Matete, zéro échec, titre zéro échec quoi, mais Alors Pakatsuki, tokango na studio, juste toyeba oyo osali na studio. Bon, nazali awa, yaka na makambo, apeso makambo. Toza en pleine zamba, tozo préparer album Ferre Gola, bazoyema na baninga na ye ya maison mère. Sikoyo en pleine awa toza na nzembo ya Mabiala na Nelia na Michel Bas. Jules atindi ya ye, eza Papikas. Donc bientôt bokozala surpris te, eza déjà na bachaîne nyonso ke Ferre azoyemba na bacamarade na ye na ndenge ya maison mère. Kakol aza na nzembo, bango nyonso baza na banzembo, Ali Mbonda, Babindombe, Lacoste, bango tout baza na banzembo. Ye aza na Kine, azoya semaine oyo yango na bango déjà babandi, baza na banzela. Soki aye kaka mati likolo, après c'est bon, eloko ya te, c'est la famille Wenge, moto eza na en plein studio quoi. Alors oyo toye lelo mpona mokolo ya lelo, eza studio ya nani? Ezali nzembo ya nani? Nzembo ya Mabiala ayembeli Fredi Matete na nzembo ya Lacoste ya Emelia eza wana, na nzembo ya Michel Bas eza wana. Yango wana tosala lelo, bango basala balide na bango. Ntango mokonzi aye amatika ya likolo, film esili. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo.